Merci na babonné surtout ya HM Télévision, chaîne ya Héritier Mvuki na la crèche les big manager na PC bambote koto zali avant to kota nanu to pesa bambote na babonné na biso surtout merci ne bozo s'abonner massivement en tout cas na PC no merci beaucoup na PC mbote et pas ya Diogène babi wana bana Suisse grand prêtre ya Diogène ya yo angwana na bosanité babi Lieve Manzeko balobi les nouveaux mariés, colonel Fréni Lubuena Dio. Félicitations à yo. Auti ko bala maman na biso moi siki toko babinde yangwana ko kisi mokana nzambe. Ba félicitations na on appelle simbote pa ya Kababel Togo Aigle 1 babi les Norvégiens les plus suspects motema ya mère Abou Pia. Néo moni biso lelo toza na makasi ya William Manwana papa na 15 gosses malobi a connaît pas à demander na makasi na ende lelo to koyambela bino Blanchard Mosaka to reçoane par téléphone na kati États-Unis to soane na ba news tebi Blanchard Mosaka za mona papa chéri biso tout bomona trop to sala nebe émission mais to comprendre te lelo comportement oyo Blanchard Mosaka a komi nango to romeka to solola na e pourquoi et sali boye po biso nyonso to na zoloba ndambu to yeba ki menda bakite na pesi mbote pa maître Jaguar motema Élysée makanzo tali mwaso kumisi nzambe bambote no koto ezali boko tokozela to mekobenga Blanchard Mosaka to sola na ye boyebi ke mikolo azo beta babordi na ndenga mukiete Blanchard Mosaka to yebite batu musu balobi o Blanchard elaka système alinga luka visa 5 pa fali est-ce que ya bongo to tuna ye to solo lango boye bingat ngap bon ikoma kweza wapi o nzambe allo Blanchard chérie chroniqueuse sans polémique ya na nga moko wana opakola déjà mafuta o lambanga d'accord na moi ngongo eza mo ya pongi oloba mo makasi otola makasi ko la réalité ngongo eza bien na mo ya William Manwana sepela na mo compa na lembata bichura mboma lembata bipinoni ya ma Héritier Mvuki sivi kufikisa na lele baza sepela na Martins Masina kolela mbatanzo de junior monere. Ouais, merci beaucoup Blanchard Mosaka oyebi mingi d'habitude na biso aso to yambi to bandaka retourna ona nu boni santé ya papa chéri boni santé ya mouvement BCBG est-ce que to tuna bongo to ke na biso na makamu susu mengai bingo yibinga zana wenge zali patrimoine national eza mama na mvuma wenge za lokola l'État soso mateki ici ya toki pai tuna détachement ozonga kaka wana donc azana mvuma bien au pays de Guinée zana Kinshasa kala d'Afrique Sud ba voyage ba photo pe mikolo kozali awa to pesa date déjà donc mvuma za kabe ba baki dimanche na atmosphère ba mona ngumba ya pepele donc kalaté bozo cha date kalaté ko bongo bato bazo cha date to tala bango oh baveni on bazo cha ba redia miss baveni na redi ba yilo ati vi waze ko ati ba masa tu bazo cha bongo to tika la simba to sa compagnie moko réel sur pas le réel à bêta ya mo pesa Barcelone au sale fora bêta Paris Saint-Germain au sale fora bêta pour on va jouer donc c'est bêta la musique to sa ko ese to cha ba date to na choite et ete ko to bêta ba sala ngonde to tika ko cha no ça les a le roi les barolia te banda pour moi na tiro fa ondolia kaka voilà obandolia kaka na pesi mbote pa ministre de communication Patrick Mouya ya motema ya maman Benoît te balobi mokonzi son excellence ya yo angwana William Manwana to ana Blanchard Mosaka te obi Blanchard Mosaka a changé ezaleli to ke nanu otrufaki concert ya Ferregola komana fali moi ba critique na part na yo podium koyemba ba mini ba danse ouais bazo sala lolendo ya musique congolaise les époques na bango ndenge papa chéri alobaki na mission ya papi moma les époques na bango bazo sala boulot kitoko fallait abeti barena kitoko ba concert abeti na balio na ba Bordeaux Canon Ferry ba concert abeti na ba Didas Arena Canon na mo pe bakita Kinshasa na pesi bango bonne chance na ba stade de Martyr na ba stade du Vemena na bango pour la pambola bango musique na bango kine foma ngana ndimaka te
ngombi oyo papa chéri na présent jibi na présent wera basalaki ke batimi balepa koya baleki nango bakoya basala lolendo na bango vraiment même héritier watanabe nazolule mabe mikolo oyo nazosepela na nzembo ya république wana azongisi biso pene emene donc vraiment c'est bon musique ya Congo vraiment c'est bon kola pambola bango barena na bango kitoko musique bazobeta 10 sur 10. Ah bango mibale babeti 10 sur 10. Voilà, mais si on a la polémique comme il est là, le total la koto critique, tout ça la critique koto que artiste ayemba ki ndenge nini spectacle na ye lumière mamlo kwa ndenge wana mais lelo bato koma kaka comme ceux qui a beti et comme to komi otala mingi ba plein oyo ko atondicité wa sali plainte okoloba nini Blanchard. Ouais, ndenge munamso émotion na ye totika bemosa batesala ndenge bazokendela nango ezoparticipe na polémique musique ezongi lelo okalate musique alapena musique ekomaki compliqué ntango ekomaki mambo bacombattant sasa bacomprendre ke eza boulot na biso tolelaka wana bapiki biso mwa libre champ vraiment tika bato basala bemotion na bango ndenge balingi o bakojuge mpona boye o bakojuge mpona boye bananga na biki bazosala lolendo ya musique congolaise mpona nga naza na plaisir na bango makasi le DF là vraiment je l'aime. D'accord Blanchard. Tolingi toyeba pe lisusu tomonaki olekaki lelo na ba émission olobi lelo soki otikala na poto na BCBG mutu moko te aza na mukanda yango yo tikalaki poza la mutaliboso oza na mukanda okenda kozongaka wana eza kobimisa ba secret mouvement ozo monke na baninga o baza nango te na kati ya mouvement to comment. Non, j'étais un peu mal compris. Omoni va comprendre ki ngati abi kazara mono zo sala bai totala ka pe moza na ba souci moko ko mais nini mwata su maison mera wata zo bimaza na d'autres faire zo bimaza na d'autres miel les bogards c'est mais pourquoi pas la so kaka su kaluchi ozomona sanga pe kuna zo bima moi le nom na les États-Unis autant na émission na les États-Unis soki na sala ke photo msusu na senga pe msete na tika la koto na détachement onga autant na émission na banda longwa ekangama na kitambo kwete boye to sala ba face da Schengen mais moi na ka ba tala ka yola ki fula na terrasse wa voilà or lelo to so na sala Chicago na Champagne yoka kombo na sala Chicago na Champagne donc on a déjà une mission, on a une mission en France, on a une mission de Limola, on a une air tout, déjà honneur, on a une mission, on a une question, on a une tête. Le fait que je suis allé à Mukanda, papa j'ai continué à partout, il y a des États-Unis qui sont la campagne, il y a des Belgiques qui sont la campagne, on a dit pas où est la Tanzanie qui est là-bas, alors que dans la campagne partout, ça a dit sur le lien de Wengi. Pourquoi pas la mission? Pour lui, tout le monde a Congolais à ma béco, tout ça la comparaison de la France, les États-Unis. La maternité m'a dit que je vais rejeter un net, au second mouvement, la second mouvement net d'année, à salir à Bénin à l'objet. Ah, dawana eza ngo mabete ndengo lobi do bana convier no déjà ba 140 ba kendaka yo pose ki na posta nango pourquoi pas na kini po yebisaka papa chéri ozo comprendre est-ce que on a convier et ça la capé bien ça bien le papa qui est réel kasi wana sukazo lexa comme si ezaka Blanchard muto akona ba musicien bazwa mukanda et aux efforts na bango moko to effort à papa chéri to ba makima ko memaka bango ba poto le temps à temps yango emsu ba na mukanda te to koma place ano zo condamner nani ezaka vision ya artiste papa chéri c'est fula papa chéri na nda kwa musicien moko te apeso idée sala ko izonga ko yesi fula ko zaneza déjà ko zaneza déjà zona diamant kita yo muto esala ko kanga maneka kati isuka non ozomona koso otali équipe oyo tobandaki nango na BCBG na maison mais otobunda nango na ba fier obiki biso tozala na équipe wana bozala na équipe wana ko we yango mpe bato balinga bango ba fidèle kasi mpona peso exemple ndenge baide nanga na katisaka siko maison mais quatrième équipe soki 50 quatrième équipe ozomona baide nanga nazaka neti na baide ya bongo innovation souci nanga ezalaka bongo mais papa chéri ayembi te moko na joski na petit nanga juda asangisi métro pembeni azwi na sujesa eza mwa couleur moko neti ya sika bagrand baza na bango mais ngai nalingaka innovation besonite basika kaka oza na mwasi na palais
bimiso ibise ya la fumba na pakasa ko bingi yaka wana olingo kima olinga ba innovation biloko ya sika tant mosusu oza na mwasi bowumeli oluki mpe so mosusu ya sika me ya kala mpe eza na ye po exemple yango opesi na wa bagesan susi na ngai ke mama kolamba fumba me na bingi toli ya so kolema yo na bandal mama kolamba fumba mamoni nga na eli bafiti donc nalingaka mwa babiloko wana voilà sikoyo natan ya bato bakomprenaka nga mabe mingi na ndenge afoti nalingaka mwa basikasika. Merci beaucoup napesi mbote pa ya sule Bwangala balui motema ya Dorothée Ferré Jean-Jacques Bwangala topesi yo bambote Bigatum Prod bambote no koto zali ba bino no so bolinga so ya Shakito na Japon to bosani yo te a tenir main de Bundes toujours otana motema Blanchard Mosaka olobi lelo soko tikala po banda ko kumisa fali c'est vrai makambo lobi nga pe na ko yeba ndambu mais pourquoi que lo bango na poto ozomona mettre fois makambo nyonso nazoloba bokomprenanga mal ozokomprendre nga te chance na mona kofite na milobela nalobi natikala mpo na fali ndenge nalobaki wana na compte nini nalobaki yango na compte ke mouvement na ngai komai kokalifie nga nakoma motu ya fali ezeba baluli nakomi papa shenga aloba na nga papa shenga aloba na nga ata mokolo moko te natalaki 3 musiciens na ambassade ya États-Unis bana ngo tanga te mokolo betela yango tanga te ezaka nai na nani ezalaki Gilles Kibens ezalaka Seguin ezalaka Gilles Kibens Seguin Gidel tozoli ambassade États-Unis tozwa visa toyoki nzala toyei kolia na restaurant na point ngai nakota kaka mbala moko bandi yo koma trop fali bazofinga mofumo ozomisaka te moto abenga ngai moto liboso abanda lisolo wana oyo abenga ngango na même semaine c'était Roger Ngano na kati ya kermesse na ye na moka koza biyaka mbangu nakuti aosala pédicure na manicure aomela shisha nini ma yo balobi yo soki bato fali bazofinga bokesa fali ezofinga BCDG yo ozosala te mpona ngai papa mais toza 80 ngai na bunda bagere nyonso moto akotela makala mpona makambo bagere onga bino nyonso te asusi yaki bokota te bokomba cv na bino bien moto cv beba bakangai de fois na bagénéraux ngai yo kenda makala Roger mpona makambo bangula bato bambongo bato liaka ngai kenda makala mpona BCDG soki na babundisa guerre moko misi ya 5 mais bino bokobunda ngo te fo kaka nga yo kaka pakola pesanga kanda abino nga babi yo fingaka bien ngai na fingaka bien donc mwana no grazela amona oza bien intellectuel ngasi kamona mwana ngasi mwana ngana fingaka bien zoba na télévision est-ce que ndako bano bongo akosaki mso atelika ndenge oloba ma te place ande ko finga nda loba mabe fa aloba nde yo lobaka bien alors mais oui parce que lui il continue toujours na parole moi à dénigrer parce que ça était un peu orgueilleux puis on va l'émission on doit ça la France de mai abi ya binga la rebelle qui na mbuma ya binga na rebelle abi comment rebelle le bini voilà moi c'est rebelle na mbuma donc la parole on va la ngoma sala ngabite na ambassade bolo balanga bongo osepela nango te est-ce que mpo ni to reprochaka bango amaka bolobi na nga na sepele nango te osalaka système kaka moto abombami aleki yo na mayele to koma non makambo so otala te otalaki no tozwa visa bato babanangi eloko po bayelobi nango kaka awa baza na esprit nini voilà fiction c'est que bango balopesa ngo ndako n'est-ce pas sikoyo boss aza pepe donc bango balopesa bazokuluka baproblème donc nakomaki étouffé preuve aneke makambo ya mbongo oyo ya États-Unis na boyoka ngai nde naza capable ya kobeta yango mpo nga kolo mbongo koma nga kolo mbongo nabeta lisolo te cuisine interne ya mokuma na bombi yango babenga yango secret d'état na bombi yo Roger Ngando ye opesi yango banene ya bakeni pia na bapetit moura soki de la presse na bino na bosaleli yango bimisio ebele kolo mbongo nga koma yo nga na bombi secret koma yo kokokita obenigre nga na bimisio ebele moto amonaki yango te me mokonga na répondre moko ekobenga problème yo na bakinga aza makilaki okosala nga bongo te trop c'est trop loko wana alingaka ndenga te banda kala 26 ans na bomba mais même Jésus ngo batekaki l'église apandaka bato na kobomba ngo tingo fi bokompane ndenge avivaka nanga
Voilà. Po biso toyebi penza mais ce que comme le lo Blanchard lo bango boye c'est que otondi po na yebi nazo se souvient. Mais trop c'est trop. Ah oui. Vous savez la même mission pour faire ces informations pas partout. Makambo leki na Atlanta, na États-Unis, na Atlanta. Comment on peut s'en va chroniquer tout ba ka prochain. Bon on appelle Simbote pas Blaise Massive malgré tout ba tia makelele na pesi ba mbote côté bozali. Blanchard, mais bon non ça n'a pas hypocrisie donc on demande à chaque dimanche na Roger Ngandu bolekana RTNC batu bazali. Mais donc vous avez na mnoka ka ba marque kaka ah neka ba musicien ba sala na bango ba idéologie na bango. Mais oui, hier à Barana na bula mbona ngani ngana za ni mission na o to sala msala moko. Là on passe ngana sala décision na Roger. Ndeba bana mona biso. Na combattre trop, mais trop c'est trop. Parce qu'il y a ça la neti parce que te faire victimiser. Neta ni mona malamu. Ali aza mtoyo alimini ngisaka trop. Sikoma la saka mtoyo na mili ngisaka la boulot. Kota na boulot ndenge moko te. Kana kota boulot na test, elle devrait de témoin. Il y a aussi sango parrain na ngai témoin sénat de témoin ngana kota na ina test na sala test le musicien à cassette mais il y a kota test atumbi si Renault R4 bien parlé ngana atumbi sa voiture ba yo ke fanatique pesi tumbaye na l'orchestre maboka ka pesi tumbate mais ngana sala test. Tout ça, tu n'es pas mort, tu n'es pas parolier, porte-parole, parolier, mort, pour aller à Congo. Donc, oui. Et c'est quoi ça, jaloux, parce qu'il faut, ami, bimisara, bon, pas battu, tes missions, c'est un peu prince de maille. Voilà, bon, il va dire, c'est un peu plus bénin, la salle qui a mort, parce que pour la Congo, ils sont restés, ils sont cause à trop, ou dans un sens, on a le côté comme une vérité. Ah oui. Il faut la boya. Parce que là, il y a des Blanchard, là, on a dit. Et la massalité, sauf que nous avons la lavage, nous avons la pompe côté là. Même ça, nous avons ça, nous avons sauf que nous avons la robinet côté là. Ah oui. Mais réputation, ça m'a ça, on a mal été ça. Il faut la battre la réputation là. Non, quoi, ça, ça l'a bon point. Je sais que ça l'a bon point. Aïbike, je vais dire que les États-Unis, à la moindre n'a pas bon. Pourquoi Kabelete, pour me mettre dans le matolo, ah oui. Alors, pourquoi Kabelete n'a pas de ça, n'a pas expliqué que tu as la moindre n'a pas bon. Il y a un moment où c'est la campagne. Ah ok. Ah. Deuxième, deuxième chose, avant de mettre pour la fin de la vie, ah, mais Dieu n'a pas fait l'effort, on a tiré la musique dans le mouvement. Et puis, ce que nous avons dit, na bateau bazar na succès il fallait faire il y a fallu bazar la finité la ba kola tout ba umela bazar na makambe belé dès la ko initier sur na fali ya mona balisi ba campagne comme yanga na fali mais batu misupe ba traité yo ba lobby ke Blanchard alo ba makambo azima solo ki zo bazo bamba masolo ezanga mutuna makolo lukutana lukute mission c'est une face de mai et loko lobby a bien ka bonjour après c'est ba fanatique dans banda ils sont tike na lukutana lukuta il manque comme il respire Blanchard changer ko changer le maman tu rejoins na bien le kuta ya bien ka ezaka bonjour après c'est qui na ba téléspectateur bonjour na linette à la dernière sur le kuta na bilamba pe ya lokuta po lobika linette à part linette makaba bilamba etalinga déjà mais pour yo lobby nyonso tout lokuta à part linette ah po lobby nyonso tout lokuta à part linette on a tourné na bilamba pe ya lokuta nyonso tout lokuta à part linette la dina bonjour après si ba vérité à moi vérité à moi tikali lokuta na azo bamba masolo ya kobamba mais Blanchard na niveau na yo na niveau Roger Ngando monité zo sala soni makasi pe na papa chéri comment na lelo yo pena na gandre bato bande ko respecter yo yango na salaki 7 mois azotala ba campagne pour la Congo na ngai ba dédiquement ya ko ruiner ngai ya kuinisa na ba fanatique ko inisa na ba tebele pour ka souci ba bisiki no le bala teli mosala longo BCBG souci ne yango wana. OK mais yo longo BCBG to zali je connais le joueur je connais le joueur et son jeu souci ne mo kwa zo fanda na ngo
kanga dado ti ba ya website que non mo saka beta suma kamba JVT ya papa chéri te souci na sala mo ya mwana yo pe olongwa te dans la carte des audiences sur la télévision que mo saka la fali ki kamada mkolo ya mona tindila ki pino photo wana ya bomwana ya premier studio fali ya na c'était raison ba placer mo saka porte parole mwana parole mwana muke na 97 na ba rejeter na 98 OK ça l'animation ya album on a Adamsi ici mo dans auti pas bosi on a déjà tout ça sima to bana 15 ans tout na jata na wingete to kolini ba l'école primaire 15 ans na ikamada yani Marcel ici ah oui mais bamisusu bazotraite yo balobi eza kaka oluka visa 5 pa fali yango mso obimisa makambo ke otikala mpona fali yango oluka visa 5 mpo babi États-Unis mpe mokanda ya pasi nayebi ka wana poto kasi ntango so olingi ozonga na oyo ntango ozonga ti nga aza na poto déjà soki nazongiki na ozonga na doki naza na ntina pa ntina okende na doki boye te na boye sikoyo omoni eza na baerika kuya donc ozenga ndo banda kota makala wana mpo makala nga na kote mpona ya kote mpona bangulu mpona makambo bangulu azwaka bambonga bato azwaka bambonga bato yango akotela makala bangulu kasi na chance yazanga chance vi ambassade des États ça ambassade yimo ba fétiche koluka wiki pour paraître que être tama kota makala balotoko moko melana makala no ndiam te bipse mutu pona arrête rojenga na zala ba vi wana te rojenga na mela balotoko te ya Blanchard boza bien ko mais bon dans la bande na yi azalaka bongo te abebi point abebi mais oui, ok, abebi na lukuna kokosa, abebi te na lukuta, dans le na la télévision, qui nga na lobi na yo, dis à ton boss. Mais il y a qui papa chez qui sont ici, on a la langue, il y a papa chez, dis à ton boss, nga na sala. Te wana pe to kondima te po jamais yo kostinda koloba bongo na respect ndongo respecta papa chez. Nyonso kasi eza campagne de déstabilisation pour ayinisanga kaka na mukuru. Ayinisanga kaka na orchestre. Te ayiniso na orchestre te ba propos teni na yo ndo lobaki orchestre wana bato akisi baleki trop. Tomoni pe papa la soji ki besa leki alobi bato traiter biso bato akisi. Loko lo traiter bango bato akisi. Comment yo fandeki na bato akisi? C'est que pose ki muto akisi. Alobi arrête. Ah oui. Azo sauver orchestre na ngomoni nga na za vaccin mon pour la nzoto. Yo yebit. Na yebi. Album esali 11 zo bimate. Na orchestre mbimana sali campagne album pendant 11 ans. Ka yo. Na lokuta na kati. Na oja ibisa ozinga na benga nga balobi diminuer campagne album. Campagne zo sali ki makasi. Na sala campagne nga moko. Donc les hommes na lingi mukumana nga. Na bengi bango batakwate na orchestre bato orchestre so bato kisi bazali ah oui ndeti banana oko cité ndeti banana oko cité to boy concert à Londres to boy to beta concert à Londres to so visa 6 mois plus anté to to beta concert à Kermesse à Rojenga no manzana to to bani Kermesse wana manzana lingwa leki Londres na kito ngo convaincre ngabo ouais. Ce que vous expliquez nini, vous expliquez nini pour tika concert à Londres, toi qui le bête à concert à Kermesse à Mandan. Ce qui me mort bazade. Ndawa je dis d'ailleurs lamba papa Chirandima. La zoba na yo ngati le na ibarake, tile na ibarake Kermesse à Roger à Mandan na ko balongola wana leki na Londres na kitoko. Donc ato expliquer na on dit matin Londres leki Londres. Pour to boya concert à Londres, tu bête à concert à Kermesse à Mandan. Il y a la chance. Wana mama na numéro ba sami kuku bo Hollande papa Chira ngo betela biyo na Londres to mambuya banga ba betela na Londres c'est la zone la musalidière nanga la zone la orchestre nanga la zone mustango président nanga la kitoko kungara sa belle voix na volinga ti président nanga orchestre so koma bongo nga na zotala na olinga ti. Pourquoi pas au PC ba remarque ana tout na kinité Blanchard mais pourquoi pas ba remarque ozo loba eza c'est bien bon pourquoi pas au bengi tel numéro papa chéri obandi ko ebise papa tela na te loko ndetinga la mona trouvango ezaki normal te na téléphone ke o lobango bona émission na ba téléphone bo so la souté
nga soki na solo na mokulu fo na panzi soki solo na papa na fo oyebisa biso ke mpo koloba masolo na tele oyebi oyebaka jongo babengaka fils mokoko na Kinshasa nayebi fils mokoko antuka baministre balimbisanga bapdg balimbisanga na idps moto abongo palanga omoni ndenge azalaka wana omona mambo bako na Faci na TV mpona président Faci na TV oui obi fils mokoko améritaka na pamata ya 5 mètre na Gombe par là olingo oyebi par là parce que président Faci bayaki na Genève ntango asigné signature wana fils mokoko aleka na télévision na lupango ya président Faci abi fo olongola signature wana soki olongo signature te kosala lupango biso to batangisi pese ye moto atelemi na président Faci po olongola signature président Faci alongoli signature lelo président oyo tomoni baye moto asala eloko fils mokoko aza te mais fils mokoko akembaka boye te olobeli omo très profond boye te mais lelo fils mokoko akoba expliquer président Faci bamakambo mosusu na mosika makambo mosusu eza foso naza na kati na koloba nta sufwana bakoyobango bien te efo kozwa bakala ebele mais naza na mosika nazoba makambo mosusu oyo nazobooste orchestre na nga talelo nayoki ke tozwi voyage moko apropre esalinga bien nayoki ke osalinga plaisir namoni ke message eza capté oui mais oui Blanchard bakozala bakolimite président na nga te président na nga illimité na musique bon aza na bato fois kine borizwe ebele voilà c'est mon souci epo ya basouwe nanga mais papa chéri aza so na eloko aprouve te déjà baprouva babeta oyo eza kaka azosala kaka continuité ya mosala na ye kaka asala omoni phrase wana oui yango nabisaki bino ke phrase wana eza bien te mais ye moko auta koloba yango kaka pimboma oke nano aza mutu mote sudela alekaki na tv mpola prango abongisi phrase wana aza mutu aza complet aza te moto apoka aza te moto aza parfait aza te tosalaka faut to atteindre la perfection oyebi nyoko alongo aza ya na papa chéri oye te nayebi aza na Belgique aotya libaya te ye na papa chéri na nyoko alongo nana aza so na eloko akobe te mopao aza ya na papa chéri ati libaya soki na nini otangi nkombo na ye oye te mais problème eza yaya eza problème mpo lobaka vi ya mo fleuri wana kamo problème eza te ye wazekwa acita atiti azaleka papa chéri redia misi accident azaleka papa chéri biso musique eza lokwa messi autozwa couple dimanche passé aza na jouer le plus titré du monde 45 titres moto aleki aza te bazozwa kaka donc papa chéri fa betaka musique po toyebi na musique aza maçon te ni agister ni ministre fa pesaka biso kaka abetaka musique ya basali nyonso isaja azongela bazénite azongela bolete abeta barina ifa abetaka kaka tia kokufa toyebi kaka na musique. Bon, Blanchard Mosaka, tolia minute ebele te po totika wa msoza mambo kosala. Tolika to tunayo. Lelo tomonaki sortie médiatique ya Koffi Olomide na yebi ki oza muta télé ntango lobi kombo na yango pe po etininga na tuna question oyo. Na ba propos tenine o alobaki ke tozaka na guerre na Rwanda te Rwanda ne betaka biso po amonaka bato ya Rwanda bayaka bakotaka boye na mituka bazaka na bango à l'aise biloko wana ba interpellaki e po na yo na kwa na o trouvaki en coma étant que pe analyste hein. Bon, les problèmes que trop c'est trop. Vous comprenez hein? Ah oui. Quand tu vas comprendre qui va te bien comprendre il y a mon frère devait mon pas ôter. Parce que comment tu as la conflit na Rwanda frontière bokangate. Oui. Au deuxième ambassadeur basala. Si on conflit entre ça on est donc tout le balade tout là dans la pousse dans la périque. Si on conflit entre ça et puis ce que Congolais a un problème avec les mots, j'ai des mots, ils ne sont pas Congolais.
kobeta na français akoagresse bakulu babetinga na ko bakulu bagresse nga soki yabi bagresse alibi kobeta bato bamona neti balobi mabe kasi koagresse yango kobeta bolobaka rwanda eza lokola monga fula pamba eni pays bongo eza lokola monga fula pamba ebetaka biso ata yo mo donc otwana loba pays moko mokie bango bazwaka baprovince bana biso tozwata ndambo ata ya balabala ya katikati ya balabala mpana bamoti. Oui. Voilà Blanchard totambola na se ya ngonga. napesi Kofi Torte aza congolais azomona ke trop c'est trop tozotala bato bakenda batevawa totala na tevawa omona soda matina moto po akende front na moto vraiment ah oui bute soda azolia fufu soda bomi moto likola fufu ofu bazala mais oyoka mboka na biso bato bazozwa bamilio abimpe na njila ke o bamilio na bokotinda ngo renforce bambila donc et puis toza bacongolais so tomoni tokoseto tokoloba jésus pasili kaka koyina biso moso tolobi te nana kolobela biso ah oui mais bato bacongolais fo bayebake moko agresse yango wana kobeta voilà toti komona mpe nati lokole omoni mose voilà simo mose pena mose saso abwaki bombe parce que sina bon sima tobongisi yango moni nga nazalaka pourquoi lelo na répondre roger répondre roger te pesi ça asaka bajeu bakipaka na ngai te pourquoi na répondre lelo parce que so ofinga na wenze singanga pardon na wenze et tofinga na wenze osiyanga pardon na ndako bamama matungulu bakozala te bato bayaki wenze bakozala te nazwi appel ya bafanatike ebele ya wenze takasala émission koloba te kozongisa te tikango kaka ndenge wana pardon natuni bango te mobingi mpe oyo te tobingi kayo po omani mutu azofinganga obino obinganga donc tozobunda na mutu bokalinga maboko bona bezo na gagné non na olonga mpe maboko na bitumba ezaka na contrat te sokamina libanganga mpe nazosala libanga na kokulu molangi donc yo koloba bonga mpe na kembo etana jires kosangela témoin makambo tanga na bazabina donc il faut président Fachi tolingi mingi ye moko alobaki monde escarmouche lisasa mokie kaka moko wanda oyo il faut bacomprendre ke baza mpe kondana biso soki moto azosala mabe ozorépondre ete andokanta mabe komi malamu sata ebani so te asala bato mabe po masali mabe tro vini mobima soki moto azosala mabe mofo telemele pe otelemela comprendre que non jésus akendaki na satan il est écrit olobi nga na lodi fo ere mo mpe bongo losoki wanda mpena moni mosusu babombe mpana ye acomprendre nati konyokola kobekisa milimo ya bacongolais voilà. Merci beaucoup Blanchard Mosaka napesi mbote epai ya mami Kumbu na kati ya États-Unis kaka kuna na mboka boza nango napesi Jeff Bongisa le Kingster atongo napesi mbote pa papa Noël Hermando motema ya mami Bwanga bambote na bino napesi susu mbote yebe opesa totuna nanu nati lokole lelo tomoni na conférence ya Fetigola okoloba nini napesa mwa 5 mbote napesi Cap Chéri na zor ya Kababilo mbote mpe tozali na États-Unis awa babon anniversaire na Chico Sambu Lumière tozali kuna na Kinshasa napesi mpe mbote na ngai na Jeremy Inspector tozali awa na Malumbi Kala Mboka tozali awa napesi mbote na ngai na Jonas tozali awa Tati ya Manisa ya na tika ya Manisa tozali awa napesi mpe mbote na ngai na Miguel Dangote na kati ya mena posa nte opesa mpe bon anniversaire na Blandine Beko kuna na kati ya mena kwa loba olobi na tino kola sali tomoni ye na conférence ya Fetigola toyebi ye aza toujours mutu afali mais tomoni ye na Fetigola bato balobi akomi na ye akomi na ye netre okoloba nini mpona bacomportement ndenge wana parce que aza journaliste wana eza mosala na ye mais ndenge apesaki tendance ya position moko ya lokola bino baporte parole te ya journaliste okoloba nini osepeli na ide na ye wana to yo moko
mon lobby au PC réponse à ça mon colo et bien ça là ils a bien musique la biso vraiment ça la demoni tala faut tout la musique on a la dimension mon repos à mon festival là ah oui producteur bakeluka wera na pala beta wera beta oyo bakote super wera bobo ati non tala bo mais adima beta mo tout monde la musique na ndenge moko boye ah oui so kaka te ke tout monde bakanda la biso to tsara mo partout non si on a pris exemple tout on va kaka total mais tout monde la musique bongo un petit gâteau à beta na showbiz pour ça les surprise papa chez Kwea papa chéri ya mais faut on conseil le pour à patate ba bilo faut beaucoup ba décrire wana on va dire boba arena mo bota la pe bota pe boba René Loko ma belle d'ici c'est ya moi be kani on va la pe bota so on la pe arena mo pe bota pe boni ba sampayo Omoni ba Joski qui a beaucoup d'absibiso ayana ba Bercy parce que le logo ta koyana la concert au en septembre bi DJ Momboshi ba bloco tozo lukaya yo lela ye DJ Momboshi olela ye ko qui a émis la qui a émis alors mbongo peut-être on va chanter ouais omoni nga tala yo yebi to balina yo émission analyse yango lelo mbo dalika so sala on fixe na pesi mbo to sala bitoko ah oui parce que analyse na ngai na bimaka photo na sala ka mbo ba comprendre nga te mais lelo nani asala analyse te ole ka papa ki mbo ma otino question mo ole ka pa na ti ko la otino question mo oza la pa ma mile la lelo mo ni so commencer analyse mais je n'étais rien na la pesi nga merci na niyo ko na sala mo mal compris ba yina nga ko na analyse wana o analyse ko yedi me boyi ba makambo tout ça na jomo ko boyi o ka doter ni ko non ah oui docteur Nico yana e beso mwamba e banite batu be ba yimba nzembo na ye orchestre te mbanzembo ni ba ye biete grâce na ngande ba ba beso mwamba na batu bele kwa sala Afrika mobimba Afrika awanga na fandi motema mobongi teo to ye biete ki guitariste asale mission te fait de souvent metala nzembo asala il no la 66 la cité grâce à Mosaka boyiba pour analyse lelo na websino vi moko biato lukoki donc jazz na 76 asala nzembo moko oyebi nzembo wana oyebi biato lukoki te oyebi nzembo yo pasi esalaka motema soki balingi yo te oyebi nzembo wana taso ya matakango mingi yo mokolo kokutana yo na kuma bolingo moitié biato lukoki babilo kwanga na yaka na imposant la musique congolaise analyse et sali mukime o bandimanga na bima fo ba fiti ba côté libla même ba problème et analyse ça la fiction nga géniteur ba banya on la bino oyebi mais ba comprendre nga fo na ni na mona ka et que on est ni au reste na nga PCPG le nom ça ko so pesi ko ma papa chéri aspira pa masura kala de mo saka na papa chéri mo saka ya papa chéri et que votre spectacle c'est presque dans l'expérience par des matchs et ça va technique na ça communicateur moko natif bravé aussi ça il y a la tatena ça mon concert donc vous allez bien merci William Manuela va porter le prêtre va prêtre voilà quoi merci beaucoup numéro peut ça souter un jour au monde là numéro peut ça ozonga na oti mpo kuna mpe omona mpe oza mpe na kasho yo mesa nokotambola na otiki baeza banani ya te oza mbota otiki bavie na yo otiki bato na ebele te na yo bakongole nyonso tu te mpona oza na koya kini te tia mosu mokanda banini Kishasa photo pour moi la bataille n'est merci beaucoup Blacha Mosaka tokomi na suka totiki yo moi okoloba nini po tozokata na yo dernier mot toujours dimanche sur la nation Timon va voyager de les années tokobeta de tokobeta papa Shiraza lokola cantine
natini maipika musala moko me mama somo de ta mulu kama banga na zeli so kudia chantier donc musala ne taka ko yembela kino zemba bien makamba bien basi que des ali ebeli naza na problème particulier na ko jinga bité naza diversaire na été aluka mutu musala sane ba dia wana nga ko sona nisa son pour nous ongi l'orchestre alors na lingi na ngote 26 aluka ba problème na bona ba problème aluka ba diversaire na yasa article ya mukuma akosala émission ya kolala atala karibu na mamene la chini diva sel na kolala donc la bazala ka pembedité ati ko mona na partout te loka ba chrétien sika soka kibongo muté mazomo na sata partout esa le ka ono de Jésus te azala yete data musika asala boulot akolisa marketing ndenga na ndoko sala ba 24 émissions au lieu sala ka moko alukla nga buke mystère nenga ezangati bazala diversaire net. Voilà. Merci beaucoup Blanchard Totikio. Merci. Wana ezaki toyaki na Blanchard Mosaka tobande kosola na ye boyebi kaka po toyebi Blanchard Mosaka aye mabe mikolo ye na frère na ye Roger Ngano yango tolingai toyeba po tobanda komona bango bana mapasa chaque dimanche bazangaka te na Caribe variété mais lelo tomoni ekomi na point kuna oyo alobi boye yango tolingaki HM télévision tema 1000 à côté laza balobi awa bakomanda na bakomandati bato balali awa awo lekate 16 plus 1000 à hôtel na pesi famille ka full mobimba bambote koto zali merci na William Manwana papa na 15 gosses a connaît pas à demander na pesi papa Aimé Hubert Mukelenge motema mama Adèle Mwanga fondation Lobondi babi toujours likolo ba mama na sa fondation Lobondi bazi ba super to lingaka bino mingi na pesi sous merci na boss na biso héritier Mfuki la crèche le big manager koto zali Montana Kamenga sommet de sommet na pesi o bambote na yo to kutai na prochaine numéro to bongo et to pesa numéro na biso ya poto yebi kemikolo yo tozolinga to bongisa makamto na problème ya ba machine ebebaki so tozwi to sa ba cash makamto nyonso to wana soki bolingi bobenga biso bobengi biso na plus 243 89 48 11 540 243 89 48 11 540. Bobengi biso na numéro wana bokozwa biso. Merci beaucoup. Bye bye.